makambo etali grippe tope kosu oyo eutaka na bakisi ya bangungi ya mabe oyo ebomaka nango kutu bangungi te kasi epesaka se kizunguzungu ya pamba tala ndeko insecticide top 1 eye ezali solution mpona banyama nyonso ya mike-mike oyo ezwami na bandako na bino epesaka bino bamaladi ya ndenge na ndenge top 1 ezali koboma bangungi mpese kintekwa mpe bafourmi to mpe bainsecte nyonso oyo ezwami na bandako na bino na ndenge ya kosakana te top 1 kisi kitoko adapte mpona sante ya moto ata otie yango na ndako bato bakoki kofanda mpe kosala mosala nyonso sans problème pamba te yango ezali na solo kitoko neti kaka déodorisant top 1 ebebisaka mire te mpe eswaka na zolo te top 1 esalami na 400 ml mpe 300 ml na oyo etali moskito to mpe 33 tours ezali ya super qualité ebukanaka te ata soki ekwei to mpe onyati yango yoka ngonga mpona kozwa biso benga na numero 084-99-99-073 tope na 099-99-99-073 Gonga ebeti.